mbote lisusu bandeko nanga na bino bandeko oyangai kutanaka boye mingi soki tolaki bino likambu tosalaka mwa effort mpona kokotisa yango pamba te bino nde mutu bozwa biso na mosala ya kopesa bino ba information ya mokili mobimba, information na bakushe nyonso tu, ezala na politique, ezala na religion, ezala na santé, ezala na vie professionnelle, nyonso biso to memelaka bino ba information. Depuis dimanche passé, ezali actualité sur les réseaux sociaux, actualité wana ezali likambu nini, likambu ya libala moko, le mariage esalemaki na église ya pasteur Kabundi Walesa. Na ba Facebook, na ba WhatsApp, bisika nyonso, na ba mususu bakoloba vérité, mususu pe ba sophiste, mususu pe lokuta na lokuta, donc ayebini ya bandeli ni sukate, abandi ko commenter, mwana wana zakana lemba, oya sala kiboji. Qu'est-ce qui s'est passé? Est-ce que bandeko babalanaki, babalani pona bolingo na bango? Est-ce que za montage ya pasteur Kabundi Walesa? Est-ce que bayebani mutu wango abali kombo na yena ni auti wapi kele sa vie? Mwasi yango toyika ke bamususu balingi bapesa même adresse précise ya place ya zalaka. Est-ce que za ya solo to lokuta musala bino bosenga kabiso to sala. Merci na bandeko tout boko landa biso à partir ya Radio Soleil tozana chofa dans la province de la Lomami sur 95.5. Merci na bandeko bako landa biso na Matadi en direct à télévision Talatala TV kuna na Matadi. Merci de nous suivre et aussi de nous appeler. Mbote papa. Mbote de ça. Madame Mbote. Mbote. Maman Mbote. Mbote. Voilà. Ndeko nazo banda na yo kombo na yo nani? Ngai babenga kangape na kombo ya frère James Ilunga Mwe. Frère James Ilunga Mwe. Mwelu. Oui. Ok. En bref, la synthèse. Ilunga Mwelu azanani. Obotama wapi, okola ndenge nini, okoti ko relater biso quand même moi vi na yo mutu. Asepeli pe makasi pona mutuna oyo zolinga kotuna ngai puisque na yoki bien que ozana pour saper oyeba ko identifier ngai pe bien. Naza citoyen congolais. Dengo zomana ngaboye. Nabotami na Kasai, précisément na province ya Sankuru, na territoire ya Lusambo, nde esikanga na botami na 1984. Peut-être ozoyo kanga pe bien. Kobotama na ngai na botama kikaka ndenge baboti nyonso pe babotaka bana na bango. À un moment autre, ngai kokola na ngai na kobota mandenge bana mususu batambulaka ngai na tambulaki na bongo te na ngulumaki te nazalaki kaka kosimba pe biloko kaka moke boye na bandi kotelema ezanga moko na zoloba te eza baloba mama oyo abotaki ngai aza na kati ya kopesa nga information ya vie na ngai puisque tango mwana nyonso aza pe mwana moke akoko miyeba te il faut apusa na pembeni pe ya moboti nde akoko yeba ndenge abotaki pe mwana na ye yango pe nde nalingi na présenter pe vinanga pe na tongo ya lelo kobota matango pe na mama bandi ko vandisa ngai ngonga muke na bandi ko simba pe biloko pona banda pe ko telema pona ozwa pe occasion pe ya ko tambola na simi biloko na telemi aye moma ordre na ko pe na maladi ya rougeole ezalaki épidémie mboka pe mobimba batu bazalaki pe kobelisa pe bana na bango bazwaki pe bela bana tokendaki pe bakendaki pe na bango pe na hôpital tango bakei pe na hôpital ebele bakufaki au moment que zambe oyo alingaki pe kolinga bato oyo kolo pe mawa le maître de temps et de toutes les circonstances ayaki koyokela nga mawa na bimaki na me retrouver pe na tongo en vie
babimi na ngai na hôpital ntango mpe ngai na babimisi ngai mpe na hôpital epa bapare na ngai navandi pamba lisusu te mbala moko bamoni mutu na ngai epa mama na ngai ekomi koya mpe monene après 6 et 2 mois autre nasali mpe lisusu eloko wana ebandi koya mutu ezoya mpe monene ezoya mpe monene ezoya mpe monene mama kokotika ngai awa mpe na se papier réserve akokokenda ata mpe zando aya kutinga kaka esika wana sikoyo ata mpe nazwa mpe makasi mpe mutu ebanda mpe kolingana mpe moke boye navanda akokokoka kovanda te puiske ezalaki deja kopese mutu ezalaki deja kilo nde ozoya komona bien ke Zambe kaka ndenge alingaka mpe bato ane retrouve mpe lisusu moto ebandi kokongo moto ebandi kokongo eya kopesa ntina mama na nga mpe mayeli azwi mpe singa akangi mpe na motu po ayeba bien ke estce motu ekoki kozala ndenge moko ezalaki lobi ou bien eza ndenge mosusu azomeka azomona moto ebandi kokita akitisa ntango tozolala aya trouve bien ke singa oyo akangaki wana na butu ekiti ekangi nga deja wapi na mapeka atuni papa na nga aza papa mapasa azobengaka bien ke chambu itala mpe lelo nakuti mpe boye ya solo na papa ye moko atali bien ke eza solo alobi bien ke nzambe azwa mpe lokumu ndenge azolinga mpe kobimisa biso mpe na likama oyo ndenge mayele ya mama esukaki maloba ya mama alobaki bien ke ntango namonaki bapasi oyo ozalaki mpe nango nde nadesidaki ata bien ke tokende tobwaka yo nzambe ndenge alingaka mpe bato tobwakaki yo te toye kozwa mpe yo en considération ndenge tolingaka mpe bana nyonso tobotami 14 epa na biso papa moko mama moko mama moko papa moko 14 enfants yo za 15e ngai nazo occupé 10e personne na kobotama epa na biso nazo na kati ya kolakisa yo bien ke parmi na libota wana bana 9 bakufi totikali 5 personnes parmi bato oyo bakufaki nga mpe nazalaki deja aligné mpona kende kaka nzambe wana zela na 14 personnes bana 9 bakufi bakufi na baage nini bakufi bati bakomi mikolo bien bakufi na bomwana bamosusu ata baboti deja mwana moko mibale omoni akufi mosusu abani nanu te akomi ata mpe na 6e humanité akufi mosusu azomi retrouve na 5e humanité akufi mosusu akokomi retrouve mpe boye na 3e primaire akufi ezalaki bien ke bazokuta kaka bien ke te bana mike ya babebe te omoni bien ke valeur mpe ya bomwana papelezele oza moboti oza moboti il faut yeba bien ke na ndenge mpe mwana ntango azokola okomona bien ke te age tel mwana oyo akomi deja moto nde age bandeko na nga wana bakufaki bazalaki kokufa kaka mpe bongo bazokufa na age ya mokolo mpa kokufa bebe oye ya baya kokufa ata babebe ntango bazokufa baboti na yo baza nano envie to basi bakufa papa na nga auti mpe kokufa kala te na l'an 2016 c'était le 3 décembre l'an 2016 nde papa na nga akufi mama oyo aboti ngai mama Christine mama mapasa na nga azali aza envie aza na mbujimali donc bana bandeko na yo wana bakufa pendant que baboti na yo nyonso bazali oui bango en plein succès ya libala bon oza kasayen oui ouais mais kasayen chaque fois que makambo ya modèle wana emonanaka ezalaka kindoki parce que ebima ndenge nini yo nde moto ozali kodame bango te ozoloba nasepeli mpe makasi mpo oloba oyo etuna ngai nazalaki kozela kaka bien ke yo oloba mpe bongo babien les heures naza na kati mpe ya koassure bien ke soki bien ke nzambe alingaki abanda mpe kopima mpo azwa mpe d'abord kanda ata ya konyokola mpe bato mosusu olingaki omona mais ndenge azalaka mpe maître de temps et de toutes les circonstances nalingi na epengle mpo na assure mpe boye biso vi na biso papa na biso azalaki kotinda mpe biso mpe nazala mpe ya classe
ntango azotinda mpe biso na classe tozalaki mpe kolungwa na mission biso tozalaki mpe na mission Saint-Tridon et tozokende mpe na centre ville ya territoire ya Lusambo ntango tozokoma na centre ville nde bisika mpe famille ya mama oyo abotaki ngai bazalaki puisque mama na ngai ntango babotaki ye mama na bango akufaki à base âge atikaki ye mwana muke atikaki mama na ngai mwana muke bayo kobokola ye epa bandeko ya mama na bango mais oyo mususu wana oyo oncle na ye ya mobali oyo awuti mpe kokufa kala te nakoko tanga kombo na ye te nde kote biso nyonso tozalaki na système bien ke lelo soki tolingi tokende mpe kotanga tokiye kovanda epana eye kokoma mpe na période mpe ya ngai nde esika na ye kodéchiffre bien ke y avait quelque chose ezalaki mpe na kati ntango nakomi tovandi na ye un jour nakomi déjà na niveau ya 3e humanité nabeli makasi lisusu hémorraïde kobela na nga mpe ya hémorraïde ezalaki kaka ya pamba te ti na makila esili etikali presque 5%. Bandeko na nga bazalaki musika na Lubumbashi bayoki mais papara na nga oyo bazalaki pembe na Mbushimai bazoyoka te bayoko yoka message wana bayemba la moko nde message yo eyeko atteindre banani bapara na nga bale nayebisi bango bien ke koko oyo azalaki kaka kolakela ngai mabe kolakela ngai ndenge azalaki kolakela ngai mebe okoko limbisa ngai toza na plateau nakoko prononcer maloba oyo koko azalaki koloba te eza maloba moko mpe mabe après un moment autre nde nakoyi mpe na bamaladi ntango nakoyi mpe na bamaladi wana nzela pourquoi azalaki kolakela yo mabe mpona nini ozalaki koyiba ou bien c'est parce que ozalaki koloka bango ozolia bandeko ok nini esalaki ke koko alakela ezalaki boye ngai nazalaki komideblie na ndenge na ngai nakokolakisa mpe ndakisa mpe moko moke olimbisa ngai toza mpe na kati mpe ya plateau mpo okokoya komona bien ke eza biloko baloba peut-être ozomona loboko na ngai oyo ozomona yango zela nalakisa mpe loboko mosusu puisque okoko ozala bien ke ozoyebisa ngai bien ke ozomona mais ozomona bien te te ozomona yango bien te nali mpusa na ngai eza bien ke ocompare tala mpe maboko na ngai loboko ya gauche puisque ozali komona oyo ya gauche nazomona yango eza normal eza ya konyoloka oyo eza ya kotengama mwa moki boye ok esuki moke te esuki kaka wana te nalingi nalakisa mpe ndakisa mpe mosusu nalimbisa ngai natelema mpe moke omoni ndenge natelemi ndenge lokolo oyo na loboko oyo eza kotengama ndenge moko est-ce que koko limbisa nga na matisa pe pantalon moke matisa problème eza te zomona ozomona oyo ebeti ekoti mpe boye nakoko bimisa pe oyo pe lisusu po omona ozomona eza ba tala pe bien papier les airs nazotala mama yo kotala te parce que yo monaka yango déjà ok namoni we omoni est-ce que nakoko kitisa pe bila oyo kokitisa ok puisque moto ero ozobanda mpe koyoka mpe makambo ya moto mosusu ozoyeba mpe esika mpe esika nzambe akei kolokota mpe bato wana te kaka mpe na position wana un jour koko aya ebisinga bien ke katelanga mpe mbila ntango naboyi kokata mbila bien ke 7h beti nalingi nakende déjà classe nde koko asiliki yo ozalaka kokata mbila te nazalaki kokata mbila te mbila ezalaki na lupango ezalaki ya kotela azoyebisanga bien ke namata mpe likolo na 7h mpo nakatela mpe mbila esala ndenge nini
et que ya peine se batika la paix pour ça mafuta. Vous comprenez? Quand on a boy après un moment autre na quelle classe quand on a quelle classe faisons un travail akuti balandi biloko azokende mpona alia mpe biloko koko asiminga mpe na loboko azwi biloko ngai nalingaki fufu ngai nakataki mpona alia wana yo moko azwi kaka na loboko na ngai boye ati mpe na monoko na ayebisi nga azwi maboko na ngai ayebisi nga bien ke nazosokola maboko kolia te telema oza mwana boto aussi te aza na mwana boto aussi te nde problème na ngai ya maladi ya hémorragie de bande esika wana avant ekoma esika wana tokoma esika wana maladi ya hémorragie de bande place wakati ozali kolia liquide ya fufu wana orate koko azwi alie yango wana na maboko na yo mbala moko nde abandi koloba liloba ntango mpe na odeside bien ke te ekoko salema mpe bongo te comme si sala ndenge nini tikala na ndako na yo ngai na bati kote tozotanga mpe na bakamarade te na bati ekei abandi kosilika ntango nazoya pour la deuxième fois mpona sokola komanda kokota lupango ngai na obi bien ke yo moni bien ke lupango na yo ekoko ozala mpe lupango mpe ya miba oyo bato bazokota tongo mpe pourkui mpo bazwa mpe bomema nde adesidaki aye kolobela nga maloba mabe oyo mpe orebondaki mabe lupango na yo eza miba oyo bato bakotanga mpona nazoyebisa yo mpe bongo abeza ozo comprendre nde nalingi na tika esika wana esuki esika wana te omomake nabelaki nazozonga mpe moke nsima ntango mpe nabelaki moto ezalaki mpe mwa monene wana mbala moko nde koya na nga mpe ya mokuse ebandi. Donc avant ozalaki normal. Oui. Lokola mwana nyonso. Oui. Wana tina âge ni. Nazalaki déjà presque 7 ans. 7 ans. Oui. Ouais. Nde na mi retrouvé mbala moko nakomi mpe kotikala kaka ndenge ozomona wana bayeba betinga mpe bakake koto bazobunda kaka bien ke na koye lisusu nazongi mpe lisusu na se bayebi eke natambola lisusu ezalaki te ozo comprendre nde oyo omoni nga mpe aza esika wapi lelo na Kinshasa. Ok. Soki nayoki malamu obotama ndenge mwana nyonso abotamaka. À un moment donné ozalaki mwana moko ya ongulumate ozaka na courage otelemi obandi kotambola. À un certain âge, na âge à 7 ans, nde obeli mutu ye munene depuis lors obandi kozonga kozonga. Ouais, c'est ça. OK. Sikoyo après ba maladie. Oye ko continuer na classe osukaka na niveau. Na sali pe classe natangi classe pe makasi. Na commune à niveau pe ya licence ya RI de relations internationales na Lubumbashi. Vous comprenez? Donc, vous êtes licencié en relations internationales. Si. C'est cette optique na lingina yebisa pe boy. À propos ya mulayi na ngai oyo bato baza na kati pe ya komona. Na koko kende ni bureau ba yambaka ngai te. Na kozala kaka toujours dessus. Vous comprenez papa? Vous me retrouver toujours dessus. Voilà. Pour la ligne de moi rapide en même temps. Donc, au Beli, au Tangi, au Yéwo qui est dans l'université à Lubumbashi, au Sali relations, donc au Sali sciences politiques et sociales. Hein? Évidemment. Oui, aux options relations internationales. Oui. Ou aussi ici Bamboulani. Na Kasapa. Effectivement. Donc, aux Kasapa. Je ne suis pas Kasapa, mais je suis Kasaya. Oh. Moi, tant on a Kasapa. Oui. Oui. Vous avez Kasapa, donc vous avez collègues parmi les étudiants autres, c'est ça qui peut Nabango, en 2004, oui, 2004, 2005. Je suis aussi du nombre. Ok. Au côté de quelques collègues, il y a classe pour tant. Et tout ça qui peut M. Ari, Azala qui peut Kona, Kyovo Ari, Azala peut na Kinshasa. Oui, monsieur. Tozalaki pe lisusu na monsieur Félix azape na Kasai azape kuna
Quelques professeurs batangisa yo. Professeur Edoumane, je le connais. Bonasef. Ouais. C'est mon professeur. Batangisa yo komi. Apesanga pe apesa biso pe cours pe à droit. OK. Nani Katumba Mwake. Apesa biso pe cours ya nini statistique. Vous comprenez? Bon. Ce qui tokoko kende pédélé, tokoko ce que la péwana. Voilà. OK. Donc je suis en face. Il y a un licencié en relations internationales en même temps. Bon. Et Tolingi parce que na lina komana wapi bokutana ni nakabundi walesi. Mais avant que nakoma wana, une question. Difficulté ni tango ke tango zali kotanga. Ozali kokutana difficulté quelque part là la discrimination. Mais ndeko nangai tango yozo bisanga bien que na vie ya nzela pe ya kotanga. Oza c'est bien que motoko kokutana na difficulté. Ba difficulté ça la kebele na nzela pe ya kotanga. Pourquoi qu'on la paix à journée, ce sont des difficultés. Pourquoi qu'on a paix mbongo, et ça pas difficulté. Par rapport à la discrimination, par rapport à taille na yo. Wana na makambo ya kotanga ezalakate. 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 Wana na zaki normal. Normal. Puisque solo na batu bien sans problème. Atatina de l'eau. Wana ezalakate domaine na ngai. OK. Tozonga siko na makambo susu. Wana toyoki parcours na yo. Siko na lingina koka koyeba. Ndenge nini okutani na pasteur Kabundi Walesa. Parce que na Kinshasa, na vite ceux qui ba église en moi identifié. Ba église eza ebele. Okutana na ndenge nini? Bovanda ka côté moko. Est-ce que ozaki ko vanda pembeni ya église na ye, no lobina ko taka église a pembeni ou bien bokutana ki na ndenge nini? Merci beaucoup Papa Eliezer. Ngai eloko epesanga bona kende kokutana na pasteur Alesa eza pasi oyo nga nazalaki na. Au moment que moto oyo ayaki na nga pe d'abord na Kinshasa, nazalaki mopanzi pe ozomona pe na mai ya Tchanga na Masina po avant okoma pe Liberté et avant okoma pe Pascal. Ozomona ngambo oyo na bisika basalaka bakiti pe boye. Eza immeuble moko eza esika wana. Immeuble wana na se wana bazalaki pe koteka pe biloko. Kono biloko wana amemanga po na banda pe kotekela ko travail pe na. Et yo kosala bien que un jour to travailler à tana yete. Atal quelque chose ko soit na tozo soit na te, ye azalaki ko c'est un témoin de Jéhovah. Toyo kowelela na ye pe ezalaki pe likambo ya religion. Peut-être qu'on peut comprendre ngai. Likambo wana tango ye ayebisinga bien que na banda pe kokendo kosambela pe ya na église na bango. Tango na boyi abengana kingai. Ko bengana ngana oyo abengani ngai pe na ndako na ye. Nazanga esika ya kokende. Nazalaki na valise na ngai azui valise onga nazalaki na ngo babwaki yango pe libanda a me retrouver en l'air. Mbula ebeti na mati pona koma pe na karai na kati pe ya bitabe wana. Au moment que mbula ezobeta na koti na se ya bamituka oyo ekendaka Ikwit na koti kuna na dali. Na stali kuna presque 2 jours mobili. Na vanda kuna ezosimba te na yoko baluka lisusu sima ya wenze ya marché ya Liberté. Na lali pe kuna pe lisusu presque 5 jours pe mobile. Difficulté nyonso wana ekoti sakinga pe na kati pe ya ba classe. Na soki kaka wana te, soki tokoko kende pe na yo, kote pe na pona kende pe kovanda, okokende pe kokende komona, nazalaki kolala na bakiti. Ezalaki papa leki na ngai awa na Delvaux. Alors souffrance moko ya kosakana te na vie na ngai. Ozo comprendre parcours wana nakomi kotelenga. Musala ezate connaissance ya koyeba pe mutu ezate bisika okoko kendo koyeba bien kete okoko kendo kotela ma epai kingai ezate moto zo na kati ya komi retrouver toujours
en l'air. Soki omoni makambo yo koyela yo pe passe butu ebeti okuti ata pe mopanzi ya nzela onge ekangi yo olali tongo etani. Sikoyo mutu amema yo mpona osunga ye koteka biloko ye aza témoin de Jéhovah ntango asengi yo okota na église na bango boyi abengani yo bandi kolala na bawenze ainsi de suite. Oui. Jusqu'à ce qu'on m'y retrouve na Delvaux, c'est ça? Oui. Delvaux eza boyi na mbindi. Pasteur walesa na église na ye bazana limité. Côté ya soki ozwi na Delvaux ba église ya minene pe za côté ya Ipene ba la borne ba nini d'ailleurs ba kimangiste bazaka pembeni wana. Donc boye kokutana na walesa ndenge nini na lingi na comprendre place. Est-ce que naza na kati pe ya koyebisa pe ko tango pe bazoteya bato nyonso balandaka pe muteya ya parole de Dieu. Moto oyo akokozwa pe moto kozongisa pe moto pe en place. Moto oyo akokozwa pe valeur koya kopesa pe moto. Tozomona pe bato bateyi ba serviteur baza ebele. Mais moto oyo akokozala pe d'abord na compétence oyo azosolola pe d'abord na nzambe. Esika pe loboko ya nzambe ezali nde bisika bato baza kosala ndenge nini baza kolanda. Nga pe nalandaki loboko ya nzambe oyo eza epa pasteur wadesa olandaki yango nde nalingi parce que omoni papa kombolo baki nani s'il vous plaît? James nani? Ilunga. James Ilunga. Ndeko James. Oui. Ngai nalingi nayeba walesa ntango ozomona ozoloba mateya na ye ozoloba loboko na ye olandaka ye na télévision okutaka manifestation toyokaka bato bazoloba kombo na ye nde oye kosinteresse na ye to eza ndenge j'aimerais comprendre omoni oui ozoloba bien au moment ke bato baza na kati pe ya kotambo ozomona basheke ndenge baza wana akoko yebisa bien que ayebi presque kini oyo pe mobile tosalaki kotambola sambi te et je na ye kokutana pe pasteur alesa azalaki na manifestation na 13e mairie nde mbala moko nakoti kote wana tobandi kosambela na profite nakendaki mpo na nzela pe ya kokende kosambela te ndenge pe bato baza kuna ebele ndenge bazolala na profite pe occasion kosala ndenge nini nalala pe na katikati pe ya bato. Donc vous allez kolala libanda? Oui. Oui. Alors, tango kei pona olala na katikati ya bato. Nde olandi mate ya yango mutu ebongoli yo yango yo atire yo pembeni na ye. Ozo comprendre. Tango bazo asali pe campagne wana ezalaki veillée de prière na butu. Après kolanda nde oza na kati pe ya koyoka bien ke na tikali pe mundimi ya kokende kaka zela wana na makolo RP na yo kozwa pe mutu moko tango namoni bien ke ezosimba te pasteur alesa amemi ngai nazolala pe na église. Okay. Wana ezaki na ngula nini okutana na pasteur walesa? C'était na l'an 2012. Na 2012. Oui. Bokutani. Ok. Tango bokutani à un moment donné obandi kolala na église ozotanda bakiti ozokanga babashi ainsi de suite. Ye mutu apesaki yo musala wana ya kotanda babashi ou bien yo moko? Ngai moko nde naponaki bien ke na kati ya église bavandaka pamba te moto il faut ozala pe na mwa musala pe moko boye oyo kokozala pe kosalela pe nzambe peut-être na nzela wana nzambe akokoya komimonisa na kati pe ya musala oza na kati pe ya kosalela puisque nzambe nde mofuti ya bato. Au moment ke soki lelo akokoya pe afuti banyongo oza na nyongo ya moto nzambe nde moto akoya kofuta. Nazalaki kosala neti moto nazotia nzambe banyongo tozomona ntango nazosala wana nde eye kopesa nga nzela bien ke baencadre ngai nazala kovanda kolala pe na kati pe ya église. Alors tango baencadre yo que bapesi yo cadre ya kolala na kati ya église puisque nazalaki na esika te. Ouais. Nazalaki en l'air. Ouais. Nazalaki en l'air
moto tango nazo na kati ya koyebisa bien que nazalaki en l'air, ce n'est pas pour rien. C'était moto oyo azanga mutuya na kati ya société. Et jamais bien que un jour bakoko ya kokanisa pe moto a bongo. Puisque les autres qui okuti pe moto na kati pe ya balabala. Est-ce que vous avez bien que moto na zana avenir? Ndena kendaki. Nde moto na tango moni bien que te. Na koko négliger moto yo te. Il faut abanda tata kolala pe na église. Ndenga lingi ko kombo la pe na église. Ndenga lingi ko tande la pe nzambe pe bakiti. Puisque tango tozo tanda bakiti tozo kanga ba katafar biloko nyonso tozo lo ba bien que avant bien que moto apamba aya d'abord ko vanda, nzambe d'abord aya vanda na première position. Tozo tikela nzambe wa laisser sika. Voilà. Toke esko kota mariage. Bo vandi na église. Aprende pasteur wa lesa a 8 mois sa kabelio. Cadeau ya nengo zaki ko kanga ba bash ozotanda ba kiti alobimo na piso cadeau za moi si oba avec les heures mosala ya nzambe na lingi na silo pebo soki yo ndengo zo sala pe mosala na yo pebo soki ozana espoir te un jour bien que nzambe akoya ko visiter yo te oko réussir te. Peut-être vous comprendre. Pasteur Onesta, tant que vous avez un côté de Pébiso. Vous avez un côté de Pébiso. Vous quittez ça condiment à binoté. Vous dites à la paix fidèle. Du beau sopé yanzan. Zambe vous avez un côté de commande. À kofu tapé bien un jour. Un jour, vous avez un yoka. Pour ça, yakoba. Nalinga mwana mwasi moko. C'était na lemba na keipe kuna po babengi singa epa mwana mwasi alingaki nga makasi na lemba ouais. Singa bien que yaka na ndako to ya kokutana na bongisi pe mokolo na bengi pe moninga na nga bonheur tozwi nzela tokei kaka na basalite na nga ndenge nazalaki wana lelo peut-être ozomona nga lelo naza propre mais position wana te. Puisque nazana bakoko la kisope ba image mususu tango nazalaki na mutonkole nazalaki na pantalon ezalaki pe mususu pe nini lokolo ezape munene pe bo otala pe sandale nga na lati peut-être okoko odima bien que te eza moto oyo atangaki classe nda koko lata pe sandale ya bongo te osomo un homme sans valeur tango tokei nakendaki kaka na position ndenge nazalaki wana na mona bien que te ndenge mwasi alingi ngai. Problème à ta moko exacté puisque 2 mois ça pisinga nini courage. Kokoma tango tozo koma epaba mwasi. Kongo ya mwasi yango ezalaki nani? Azalaki pe mimi. Mimi. Nazalaki tia ko bisa kokoma tango tokoti pe na lupango. Bambinga mibali bavandaki pe na kati ya lupango. Bamoni kaka kokota na ngabo. Batu nyonso bapalangani bakini. Balobini. Ndenge oyo mo qualité ni ya mobali boyo ko présenter pe biso. Atako lo ba kalikita leke bakanga bitina soso po babomela pe biso batu bafunguli na soso na bango mbangu mwisala ata moto moko atelemi lisusu te bazo kimayo bamoni bien que nga naza edima naza moto te miyambi balo bien que te oyo vraiment okokende na ye wapi okokende na moto pe mwasi asaline mimi asaline ni ntango siko bato babanda mimi abato akipaki te bato tango bapanzani na lupango ezala tata mwasi na ye azwi mpe nzela akangi liputa ye wana atiki mpe biso na kati ya lupango bonera atuni ngai bien ke mon cher ndenge ndenge bato bazokima mpe biso mpe boye bongo ye bonera azali komona eloko bato bazali komona te azomona yo lokele tozalaki mpe na ye kalikile biso toza mpe na ye papa nazoyebisa bien ke demo soki alingi aminimize yo okoloba te azotika yo kaka poussière ndenge natikalaki te poussière papa sikoyo ye kosuka ndenge nini lemba yango eza lemba nini kaka awa mpe na super awa na super lemba epa bamimi sikoyo bato bapanzani esuki ndenge nini bino mpe bobaluki bokei mais eske okoya kovanda mpe na lupango bato baza te papa okosolola na nani d'accord alors na nsima nango ntango bakimi yo mimi décision na esiko alobi lokola famille baboyi ngai mpe na boyi ok
Alors, au sali ndenge ye mimite ya. OK. Expliquez biso. Oyo Justine. Oyo Justine. Expliquez ce biso ndenge nini okutana na Justine. Justine anatikaki. Stopé nani? Mbote mama. Mbote mama. Mama kombo nani? Justine Chilomba. Justine Chilomba. Chilomba. Biso tozana Paul Chilumba. Apôtre. OK. Oyo Chilomba. Justine Chilomba. OK. Ndeko mbona boni ozamala? Ouais. Yebisanga nani ndenge nini yokutana na tata oyo? Merci papa. Tokutani naye. Nini ya? Osako gabolobate? Oh. Lingala. Lingala ndezo compliqué yo. Oh, yebi koloba munoko ni. Chiluba. OK, vas-y na Chiluba. Kende na Chiluba na kopesa synthèse ya oyo koloba ngana yo kaka Chiluba. Ouais. Merci papa. Bata ni ko James. Ngele du depuis 2014. 2014. Ngele du nasha kutoka kuni bima baye kusenato. Kasha nende bijumbi abu. Bijumbi na depuis 2014. Nasha jumsomba. Mema nani makuta sabanga mpesha amafuta mpesha tu sabion. Wai si makuta aye kuloku kufila huduma kwa walu ni makuta wafi mema muna handikola papa kaku muntu forceto na shemuntu mwa walu njumungo bantu bakula malume hitabui o njumuna bwa makuta tusa bionsu bwa mpangu mashini kaje agumula kuna shintu na shechimu na shelupa afunga upenyo ukumbushimaya kumbushimaya mwabakati kumbushimaya koto wa Croix Rouge kwa tutwana Croix Rouge. OK, nous voulons bangani balé dibe bafuko kwa balé bani bafuko ku baya yani bafuko batutwana bafuko. OK. Pinde padi James ulokunanga lokukwela ji kiwe kunanga ke ba James ye waluku wanshi mema ku kwa kana kaye waluku loku pinde chutuwe mulonda ku James ji dina nina ndabishi dina ngachana na papa wa mecha mulonda na shichintu na shachimoto yumunanga nuselo mushindi je kumuna na papa mushwa pinde papa wewe udipeni papa wangu kumujimai ni mama ye James moya ko kusela kuji ku byanze bya baledi beba muna to byanze wa bebe baledi beba kaba ibabe ngato to kimba be mbita banchana kabu inashe complication wepi ndio batu wanu lela ban petu this ko ujwa anji one batu tweba ni baya yeba pita babu bonsu James bwati ni mbita ba James ye kani byuma to kani chintu to mbomwita bapinde bwati selon Zani papa. Zani bishi. Zani kujuita bujaba. Wewe kabu bansonga mabako bakulonda to. Bansonga mabako bafuko kubayita buni bandonda bayita. Bavuko kubabane na bale habakunza bavubandonda bikola. Menchi menji muita bujana mushindu je papa. Chana bakula kuteleje bya kula bya bantu bijibamba menche mulonda na chintu kujito. Kena ni chintu to kavuni mashini kavuni mujimu vuenza uvushi amna nguso papa. Sapinde ditu kudia mariage mo église. Bantu mbamona bu we uvudila pinde uvudila bwati kimbwa ni kabundi wanesa uvuku forcer bwani James akusela to papa kabumu forcer to mvundila selo muvubuni bwa bantu mvunchina bantu iwaluka mvunjila papa. Kindi force dia wanesa to papa pinde we kumpal kumbushima ubusambila ubundisambila kati kumpala mvusambila museka me mvunya museka mwa papa senfoye kaba machuza ndiye waluka mento ikala yoka ukasambila museka central me kubanku yakasambila museka central wal bana babunyi ba mukwa rouge si mukasengulu kaba baya kumpenta wa mwishi momoto babunyi bakubaya
mpento akaje meme chivunya kutumvunya ma papa semfoye kabamuchu. Okay. Pinde uye kudi James utumu yakakumwene na mu église eshi anuno munji. Katumwene na mu église to papa munjila nkutuyikira tuma ba uvumu mwene. Uruchi nato ni ewo ulibwagala muyambi to. To papa chikunchina to bwa ngunchina chini papa ye ujumu ntubu mujibantu bonse papa chibu ba kuchina chi. Ngwa bundu ni kati ewo mulu wa model kai. To papa. Ok, je reviens vers toi. Voilà, Bandeko Balandi. Moi, échange pour la bao bayoka kachigu bate, to uti ko échanger na ndeko mwasi na munoko na ye. Alors biba kutana ka na ndeko James na nzela alinga kaye azalaki ne loko moko te que je t'aime. Yo pe mori ba filme. Oh, chérie nangai. Alors, bakutani na nzela, tango bakutani na nzela, il alingi pa lingi azalaki ne loko te depuis 2014. Ah. Depuis 2014 bazaki na Mujimai na Croix Rouge eza côté na yebi yango nazali kotu na ye na Croix Rouge alingie et puis atikie el moko mo mbongo wa savon na tunie boti na yo bazara ta lobi bazana Mujimai, c'est ça? Oui. Papa zana Mujimai, maman zana Mujimai. Komba papa na? Komba papa Ali. Ali. Bongo mama? Mama Mbula Aisha. OK. Alors ake babalié famille ya Kombo ya madame Justine Chilomba. OK, maman Justine Chilomba, famille kuna bakimite lokola bakimaki na lemba. Alors, masolo bazolo bake mwana wana za mwana lemba eza masolo lokuta. Eza makambo ya kala. Donc, la vérité c'est celle-là. Ya lobi na tunie na lobi bongo na église tozaki komona ozolela. Batu bakolo bake kabundi walesa mutu a forcer mwana abatu. Tena kopesa bino mbongo bala kaka mutu wana ya mukuse ya lobite eza émotion ya ebela batu o ngana mona ki mutu sala ki kenanela yango wana lobi quand même lingala ozoyoka bien que voilà ouais alinya bakisa ouais bansonga na babunyi papa bobandonde bikola même mwesiste mubenga bikola mamba ai papa James kati papa James olonda chini ngwebeshi nanshe chintu to papa kimba kulo watu eshi mwa bila ye mkwenzela kwa ngani na lobi boy mama sikoyo yo lobi kaka James yango nazotuna bandeko yango nazotuna na Chiluba na lobi est-ce que baloki yo te pona olinga kama mobali ya modèle te baloki yo te papa olobi mibali bazaki kolanda yo mibali bazaki kolanda ebele papa ebele nakati ya mibali ebele bapembe baboye tenga na boyi kaka James si okrake nini epa James ate eloko te papa c'est pas possible asaleli yo kisi alors te papa mais yo mwasi kitoko boye oke koluka kaka tata oyo eza teke otuli bamisusu bazoloba bazoshinga kaka nalandi mbongo James aza na mbongo nga nalandi mbongo papa bamisusu bazoshinga nga ebele makasi ebele nga naza eloko koloba commenter kasi maloba oyo alobi parce que alobi na Chiluba peut-être qu'il a interprété yebisa ba téléspectateur okutana na mwasi na yo wapi ngonga nini et puis ndenge nini tango tokutanaki mpe na ministre de santé mama Justine oyo ozomona kati ya komona oyo ministre de santé si nazobenga ministre de santé ndenge nini oh esi moto ata ndenge ozomona nga naza boye moto oyo aripase mpe ka chemise mpo ezala mpe boye eza yesi nabenga ye mpe ministre de santé te mpona omoni ata yo moko ata tozovanda na yo mpe boye ekoki kosala mpe mwa eloko te mwasi ya boye nakoki koya kotika papa ifo tozala mpe bato yebisa ngai okutana na ye ndenge nini namonaki jeune fille oyo azotambola mpe na nzela azolongwa mpe mopanzi ya wensi azokende mpa na bango na ndako na Mbujimayi kote nini tokutanaki na ye ozomona mpe ngai nazolongwa mpe simse bango mpe bazokita mpe kuna tozalaki kokende mpe na nzela ya makolo namoni ye
nde esika pe na nzela wana na pusani na zalaki nga moko kaka ye azalaki kaka yo moko na babiloko na ye pe ya kolia pe na maboko ndako akendako so nde na pusani pe pembeni na ye nayebisi ye bien ke pe sere naza na pusa bien ke natuna yo pe likambo est ce que okokondima napesi d'abord bonjour puisque amour commence par bonjour et conclut par je t'aime ndenge ozokomona ngo wana napesi ye mbote andimi bien ayebisi nga bien ke nini ozolinga koyebisa ngai mais oza presse bongo mpo na nini tozokende mpe tobanda mpe kotambola ndambu tozosola na bato azoyebisa nga bien ke te tika mpe makambo wana batindi ngai naza quand même pressé puisque mwasi andimaka mobali mbala moko te ozo comprendre ezalaka te ata ntaba koya kokuta mpe ntaba bakangi kaka mpe boye ofunguli singa ozuni okei na ye ezalaki bitumba mpo mwasi ozomona alinga ngai kaka kozala mpe kosala mpe molende bandaki kosala mpe molende mpe naye kokovanda kote moko mpe ngai nazali kovanda na julu ngambo ya banke naboyi te mais quartier tozalaki baquartier mibale ozalaki na Masanga oui na quartier Masanga en face ya julu ngai nazalaki na Masanga merci beaucoup ndenge oyo ozomaîtrise mpe quartier wana mpe nayebi Congo mobimanga ya solo zamba pambola puisque yo aussi omati déjà makasi ya komaîtriser presque Congo ngai nazalaki na ngambo wana na quartier Masanga nde natuni yo bien ke kote na bino eza wapi akipe te mwana bato asuizelaki nayebi bien ke te mokolo nini tokokokutana mpe na ye lisusu kaka nzambe ndenge asalaka bagrâce un jour nazokita mpe nazwa mpe namoni ye mpe lisusu azokende natelemisi ye kitoko mpe oyo ngai nazalaki mpe kosepela nango epai ya ministre de santé mama Justine ntango mikolo nyonso ndenge tozalaki kokutana mpe na ye nazoyebisa te telema nani ya bato azalaki koboya te mais ata azalaki na kati mpe ya kokomplike ngai mbala moko mais mpo na kotelema azalaki koyoka ayoki ngai moke alobianke te ngai nazobala yo te esili topanzani na insiste akoki aboyi akei eyokokoma ejour lisusu toyokokutana aya ezoyebisa ngai bianke yo eloko nini ezotinda yo kaka mpo oya kaka kolinga ngai bianke ngai nakobala yo puisque nazalaka na foi moko ya kosakana te mais biso bianke ngai nakobala yo eyokokoma bianke jour alo bianke te luka kaka mbongo oyo akobala kaka mbala moko naye nazwi mpe nzela ya koya mpe awa mpe na kini nazongi lisusu Kinshasa ndenge nazalaki na Kinshasa abandi kotambola na ngai naye nakutani mpe na nzambe moto oyo aza mpe na charisme moto ya nzambe te moto wana yo kosala bienke afula ngai ndenge ozomona nga mpe boye abimisi mpe mbongo ebimi pamba te apropos mpe ya jine oyo ngai nazalaki nango oyo nafutaki quelque soit nabetamaki mpo na kiteti oyo ngai nasalaki mpo nalongola mpe mbongo wana moto oyo ngai nazalaki nango mpe makasi wana nde eloko yo kosala bienke eyokomatisa ngai deja kondima makasi ndambu ntango paster atuni bien que est-ce que bapesi yo mpe facture ale bien ke naza na facture ezwi combien $1700 bien ke nga moko nakopesa to bambongo totikali mbula moko elekaka te mbula eleki ya mibale ekotaka te ekoti ya misato ekotaka te ekoti ya mina ekoti 4 ans oui nde boye kopesa kesi kopesa mbongo ya libala oui mais 2014 maman na 2014 yo ozalaki na age nini? 15 ans monike bakokanga yo mpona minere kasi yoka nani 4 ans oyo touti kotika wana ezalaki mpo nani nazalaki mpe mayelisi bien que te amata quand même puisque eza bijou na ngai nazalaki nango mpe posa makasi moyen bien que naya mpe kosala mpe biloko mpe mosusu ya pamapama ezalaki te papa donc okomi na akokisi déjà 20 ans ndenge aza boye mwasi kitoko ndenge aza boye aza na 20 ans
oyebi ceux qui n'ont tout naboye Hein? parce que nalingi quand même ba téléspectateurs bazala na précision. Hein? Pona batu misusu Hein? pasteur Walesa Mm. a imposé mwana batu que bala elima na ngai oyo soki nani Mm. pour que bazobenga mpe naza mbengu mbengu bazobenga mbengu mbengu bala ye comme ça ngana kopesa mbongo. Donc ye mwana bato azaki une église ya pasteur Walesa nde mutu a imposé ye ke yo kobala ka mobali okoloba ndeni. mais oyoki monoko na ye yo moko oyoki mpe monoko na ye sikoyo ngai nakoko répondre. Oui, parce que ezalaki na chiluba bandeko mosusu bazolanda chiluba te. Pape Désert yo moko nde ozalaki mpe kointerprete eza ngai te mpo ngai naye kokota bato baya koloba lisusu bien ke o azokotela ye. Voilà. Est-ce que maman zela nazoyeba mama mbote bino nde boparene couple oyo yebisanga nanu couple yango boparene yango ka mpona sentiment ndenge nini bondimi kosexpose na couple ya modèle oyo nini epousse bino kosexpose na couple ya modèle oyo? Merci de Désert pour la question. Couple particulièrement biso toyebaki bango te toyaki église à pasteur Walesa bientôt ça fera 2 ans toyaki église mais papa nazali komona ye na bakiti na bato ya libanda babongisa bakiti ana bateni moko mpenza présentable te azobongisa bakiti biso tozokota na église nakipa te me nazali komona ye mama natikala komona ye te. Alors jour wana dimanche papa Walesa azalaki koprêche ntango bazoteya eloko nga nakangi banda nazali pa pasteur Walesa akomunikaka motu fois makasi et puis apesaka motu nyonso valeur et puis alakisaka motu kotala oyo oza lelo te nzambe ayebi avenir na yo zala fidèle na osalela nzambe zala fidèle na boye na évangile na sanctification wana makasi. Alors jour wana azalaki na koteya bamakambo ndenge wana azokommunike bato fois makasi ntango azokommunike bato fois eza parce que mikolo toza na thème regarder et voir toza na thème wana alors azokommunike biso azozwa basous-thème tala omona tala omona mwana développé yango eza te mpo eza ndako ya nzambe te. Alors alobi na ebanza oyebi ye aza na don non seulement ya koprêche parole ya koganye baâme mais aza na don ya libéralité moko ya makasi. Il sème vraiment en désordre. Il sème en désordre. Alors apesaki déjà 2 serviteurs en voiture dimanche elikaki dimanche wana alobi apesi sur 2 serviteurs mosusu 2 voitures akontinue koprêche nga nayebi te ndenge nzambe autilisaka ye nayebi te. Donc azote akabeli baserviteur 2 voitures motu moko voiture moko akontinue koteya nga azali kuta libanda nazalaka mingi na libanda na nsima comme nayaka mwa leta place eza te bapaza ebele nazalaki vraiment na nsima na kwa mire kuna azokontinue koteya alobi nazosentir onction neti ya kokaba lisusu neti ya kokaba nayebi te nzambe na Walesa asala ya ndenge nini. alobi wapi tata mokuse azalaka libanda wana tata mokuse wana azalaka libanda wapi ye bato alobi baluki ye moko aye se présente alobi wapi mwasi na yo mwasi mpe azali na basa na fune ozali libanda to na kati na libanda le temps aya mpe akota na kati église biso mokango tele courant ezalaki te groupe ezalaki faible mpo elakisa écran géant nakomona te nazoyokaka na matoi papa azalaki na kati mpo biso tovanda basi epai mibali epai. Alors nayoki kaka alobi abi tala nzambe oyo azwaka bato atombolaka wana mwasi abimi tala mwasi nzambe apesi papa oyo estce bino bokoki koloba ke moto azanga valeur na mokili oyo azali moto azanga valeur aza te mpo nzambe nde apesaka moto valeur soki omiyebaka te place ozali loba naza na valeur na miso ya nzambe po alobisaka biso en plein prière naza na valeur na miso ya nzambe naza na valeur na miso ya nzambe ngai nazali nani po na confondre na dimanche rocher donc naza eloko mutuya mpo na nzambe naza eloko mutuya mpo na nzambe orépété yo moko avec foi dans ton cœur tu crois ça. Alors aye koloba mwasi na yo mbongo so opesa libala alors aye koloba abengi mobali nanga je sais pas si y a des étapes pour en sauter hein parce que nakoloba fidèlement te je suis un homme. Alors alobi papa lubiba yaka loba nanga telemi nga nazoyoka na bafu ake liboso abengi na kombo bien alobi na yeka te abi papa lubiba. Okay. Papa lubiba
yaka mobali anga telemi ya ye abi na ye bakolakisa mpe babilili comme on garde ya des archives oya dimanche olikaka papa aye abi napesi yo bana napesi yo bana oza parrain ya bana oyo napesi yo bana oyo oza parrain na bango kende na bana na yo papa aye na bana mpe atie bango na makolo kita place nazalaki mpongo azalaki libanda nalobi mingi papa Eliezer moi je ne vante personne on doit élever le Seigneur Jésus-Christ de Nazareth place nazalaki nalobi papa asala makambo par hasard te surtout so aza na chair ntango alobaka makambo ezalaka Saint-Esprit moto alataka ye asala makambo na ndenge apesi mituka boye ye mna azalaki en pleine prédication et puis abenga mobali na nga bato ebele oyo baza wana bazali biso to baluba te bato ebele baza wana baumela na église wana bato bambongo ebele bazali donc apengi mobali na nga ça c'est inspiré par le Saint-Esprit nga nasepelaki ngabi oyo eza inspiré par le Saint-Esprit nde nakobenga ye parmi multitude ya bato abengi ye toza baparent ya bato ya bana oyo ngai nasa motema na nga nasepelaki nabi eza walesa te moto aponi biso comme parent eza nzambe alola moto autilize walesa apona biso comme parent alors 2 jours après toyo kozwa bango nde tovandi na bango parce que mariage esama dimanche oyo utoleka tovandi na bango le temps koakadre bango moke kopesa baconseil ndenge libala et tout ça nde dimanche passé oyo utoleka lelo on est le jeudi tozalaki na mariage esalemi esali kitoko nayebi te soki kozala motuna voilà, merci maman wana c'est juste un petit témoignage par rapport vous n'êtes pas la personne concernée parce que tozokende na suka ntango ozomona oza quand même l'expérience na mariage parce que yo omeli yango bapesi bino pour que bocommuniquer bango expérience parce que libala ezalaka na mwa problème je t'aime wana ezalaka ne bandeli na 10h 12h makofi ebimi ndenge ozomona avec tout ce que c'est dit quel est l'avenir ya couple oyo ozomona ekozala kaka ndenge wana ou bien eza ya que bon lobi ya kobima parce que les gens pensent que ce qui se dit dans la société que walesa lekisi a imposé mwana mwasi oyo babala ye et pas tata oyo donc comment vous trouvez l'avenir? Ça va l'avenir de ce couple? Merci Papa Eliezer. Pour le peu de temps quand même. Oui, je prends un peu de temps. Papa Eliezer, couple yo, baza na avenir baketi na suka. Ti mukolo yeso oya to mukolo nzamba kusepela azwa bango na sa moyo. Bakoumela bakobota pe baumela ba ensemble pourquoi? Na peu de temps to va na couple oyo, couple balingani ya solo. Vraiment c'était un amour sincère. Pour nani nga défendre azotikalaka na mwasi na osola na ye ye moto abetelanga lisolo ke bamama tosali 4 ans fiançaille mibali ya milai ya minene ya pembe baya naboyaki na ndenge aza mobali nanga aza na Kinshasa bayebisinga mibali ya Kinshasa bazaka lokuta ntango moso aposi yo akoya kozwa yo te nga natelemaki kaka nalobi mobali nanga aza na Kinshasa akoya kobala nga donc je vis déjà qu'il y avait l'amour un mari qui n'a rien aza à venir apparemment na miso ya mokili ezomonana eza te mon oncle a nul. Comment cette fille, elle est jolie, elle a pu tenir 4 ans. Il y a le alors, les temps de vendre, papa est-ce que bazolinga na to lokola bana bazalaka na mboka soki moto ezaka neti to ana Kinshasa baventure komi ebele fille nyonso arriva kaka akende poto babala ye naza na mobali na nga na poto naza na mobali na nga na poto eza na ndenge wana te ye ndenge azalaki na Croix Rouge kuna ke te nga naza na mobali na nga na Kinshasa ezaki mpona lokoso ya koya na Kinshasa te moto esali ke alinga peut-être moi mobali bon papa wana merci na kokota na motema nete mais c'est que moi je vois eza ya mote parce que ayebisinga ami mama James aza moto lokola bato nyonso nga nalingi aza kuta eloko te na Kinshasa ngo nayaki mpe asa na eloko mpenza malonga te nalingi nakoki kozalisha ntango nakomi na Kinshasa mpe nakima ye mepokwa nakimi ye te nalingi nakende te na miso ya nzambe nayebisi osambelaka abi na banda kosambela banda kasai na église oyo paster walesa wuta nazali kosambela kuna banda kasai so ezalaki ke nalingi eka mpona te nakoma na Kinshasa nde tokangwani
mais nga nalingi mpe na bolingo ya solo naza mama bana na ye alobaki mpe na église alobaki na chiluba alobi naza mama bana na ye ti mokolo nzambe akokambola biso ndenge alobaki natuni ye mais wana mama ata mwasi nyonso mokolo akozwa engagement ezalaka ke tokobota tokosala nde bapekeze natuni ye nga mpe nazaka claire natuni ye awa james ameme na kishasa omwana kishasa eza kitoko oza mpe mwasi kitoko makasi lobi oyo mwa te james abongi na ngai te fana boya james naluka mobali na ngai kitoko mibali bakomo ya ebele naluka mobali mosusu aza bozwi ebele aza na situation aza mbinga tout ça abi na nga te mama mokolo mo te okoyoka ngo ayebisaki nga bongo wana malobi euti na monoko na ye nga aza motema neti. Voilà, merci Momo nazozonga parce que nalingi na clôturer émission ndeko James na nsima ya kosala bamariage na yo parce que nalingaki peut-être na comprendre que est-ce que mwasi bokutanaki na ye na église ya walesa ye nde alobi ke bobalana olobi ke eza ailleurs nde bokutanaki na nsima nango oke osilisi makambo ya belle famille nde obengisi ye aye na Kisasa. Oui, ntango na bali nasali na ye tosali mpe mariage coutumier esili nde toyoko nde nazalaki na billet ya kofutela mpe transport ozo comprendre Zambe kaka ndenge nzambe ozomona nzambe adresse oyo ozomona bato baza na kati ya kofutela mpe billet bazouta mpe mosika baye koluka nzambe wana nzambe oyo aza na kati ya kolokota mpe bato bazanga motuya nalingi nayebisa mpe boye toza na kati ya kofortifie bandeko eloko ngai nazali naza mpe kakamu ya nzambe nako kozala moto ya taille médiocre embu d'homme tel que terme nyonso oyo moto akoko utilize epa na ngai naza moto ya pamba mais posa na ngai nazalaka nango eza bien ke nzambe azala mpe na kati na ngai oyo nyonso toza na kati ya kosala naza moto eposa naza moto sans valeur na kati ya société moto azanga mpe comprendre bien ke nazalaka ata na esika moko na evoluaka te sikoyo koya koyebisa ngai nini lisusu na nzambe ya boye. Voilà. Nalingi mpona koya kosenga yo pesa numéro na bandeko oyo bakozala posa bacontacte yo peut-être bakoki kocontacte yo si tu as besoin. Maman nalingi napesa mwa liloba suka na oyo nyonso ezoloba que c'est un mariage monté par Walesa pour se faire un succès de plus. Et un mariage il y a mascarade pour basali et un mariage va forcer yo okende kobala otali caméra opesi liloba nini na bao bakolanda yo pas seulement na Kisasa na intérieur ya Congo et na libanda ya mboka. Merci papa bamisusu bazofinga ngai papa ebele makasi nga naza na liloba moko ya koloba te papa. Merci. Ndeko James, maman Zoko Kolobate, il est un peu limité. Ou bien on appelle ça Loba Mona Chilouba alors. Merci. Oui, Loba quand même Chilouba. Parce que l'inga les autres compliqués au moment où Loba Souka, Nabao Bazo Fingayo, Bao Bazo Loba Kewale, ça forcé Bino, ainsi de suite. Pesa Loba Souka na Chilouba. Merci papa. Papa walesa qui me force to papa. Qui me force na shakubwa na shabumoto. Muchima wa imema ngayani. Ki udimita bujeba na papa dance. Na shamuntu na shamona shabatu twani na shamimba ni bantu ko na muntu na shamuntu mu force to papa. Mema ngayani udimita bujeba. OK. Ndeko James. How est-ce que bato mpe basalaka soki ndenge obimika na tele boye osali saba mwa succès eye kobima epuis mwa succès eye kobima omoni mpe kote mosusu ebandi koninga oloba siko ndeni éclaircissez question kote mosusu eninga ndenge c'est-à-dire omoni mpe chéri moko alobi mbo awa eza ndenge nini okomona te ke
oyo sikoyo ya Chiluba eleki il faut natala sikoyo asala relation internationale lokola nga mais ozwi occasion bambula nyonso wana nazalaka na bango na richesse mais balingaka yo te bakenda kokima yo na lemba mais kasi ntango bakimaki nga wana natikali mpe fidele epa na yo yebisanga na ntango okendaki lemba wana eza avant olinga ye avant nalinga ye tolobaka vérité place wana na lemba ozalaki na mbula nini okendaka na mbula nini awa mpembeni awa c'était dans 2013 2012 comme ça nde okendaka kuna oza mayele olingaki obeta ata 2015 comme ça na tuna yo yotikaki déjà yango ozali nayebi yo bien nayebi yo mpe bien yo yaka na bamakambo na yo wana ok papa James toza na suka otali caméra opesi message na bandeko bakolanda yo mokili mobimba bao bazolanda yo na pai kongila nous sommes dans les bandundu bao bazolanda yo na malemba nkulu nous sommes dans les grands katanga bao bazolanda yo na salamabila nous sommes dans les maniema bao bazolanda yo na kiwanza nous sommes dans les nord kivu bao bazolanda yo na kanyarutinya tozaka na nord kivu bao bazolanda yo na lusambo pe na loja message nini okopesa bango bao bazolanda yo na luozi nous sommes dans les Congo central message nini okopesa bango et puis par rapport oyo nyonso zolobama na oyo yo ozali mesetiante papa na zolinga nayebisa mpe bo mosala ya nzambe ezalaka ya kozwa d'abord biloko ezanga motuya mpo apesa yango d'abord motuya puisque soki otali mpe bien Esther avandaki epa bandeko na ye banoko na ye nde bazalaki mpe na ye me mokonzi ntango akendaki mpo azalaki na posa ya kobala bana baministre bazalaki akei ndako koluka mpe moto oyo ya nase nde atomboli ye aye kobalisa ye epa mokonzi wana ezalaki na kalikile ya bato te wana ezalaki kaka kalikile ya nzambe posa na ngai eza bien ke naza na kati mpe ya kointerese epa baboti naza na kati ya koyebisa bango boye mwana abima koka considere bien ke aza kaka mwana na ye mwana azala mpe baba considere epesa mpe bolingo nyonso yeba bien ke aza mwana na ye puisque bambula mosusu euti koleka tozomona bazobwaka bana quelque part mopanzi awaraka jengwana wana moto nyonso oyo akoki kozala mpe na complexe akuti mpe mwana akoki kozala ata mpe moto ya ndenge wana ndenge mpe babiso bajemis bato sans valeur bazalaki koconsidere biso étant comme les délinquants bato oyo baza na kati mpe ya kolala mpe na kati mpe ya bawinzi bato oyo bazalaki mpe ere moko azozanga mpe ata eloko mpe ya kolia akeye ata apusani epa papa elemaki ndeko okokosunganga mpe ata na kamare wana naluka ata mpe mwa mai vraiment nzambe baboti na ngai bodeconsidere bana na bino te soki bino bozomona bango bien ke bozokoka te bomema bana na nzela mpe ya nzambe soki nzambe nde ayebaka ndenge ya kokosala mpe na bato papa soki moto ekokozala mpe bo mpo na nini ndeko muja ngombe ye wana lisusu ozomona ye baza na bamafani baza na bambula na bambula baza na bana mpe soki nzambe aza na kati mpe ya kosala mpe bongo eza kaka ndeko muja ngombe te balakisaki bino mpe ndeko moko oyo papa asambelaki azanga mpe maboko azanga mpe makolo me azoya na kondima azoloba bien ke nzambe oyo asalela mpe muja ngombe mpo abala naza na posa bien ke ngai mpe na bana ozo comprendre bato bakomi kowelela motu sa maboko sa makolo okoya koloba na nzambe awalesa nini papa kaka bia biso bajames oyo nazosepela na oyo nzambe asala ngai nakoya mpe koperdre d'abord espoir te d'abord eloko ya koloba eza te puisque naza na ministre de santé mopanzi na ngai alingaka nga makasi
na suki wana nzambe na nga pambola nalingi opesa numéro de téléphone na yo parce que tosepelaka soki moto alingi akota en contact na yo akoti na yo direct olie ake togeraka yango. ok naza na kati mpe ya kosalela plus 243 85 177 1704 Reprendre. plus 243 85 177 1704. Voilà, merci. nasepeli mpe ngai nakobakisa déroulese mpona olobaki oyo bazoloba mpo eza bato mundu bongo Niki l'américain na mazomona ye ana maboko te makolo te aza kotambola mataba esikali mwana moke na libomo abalani jolie femme nani asali yango commentaire na mokili to afingi moto aza mpe mwana nzambe mpo ye aza motu mundu ye aza kuta makolo na nyonso. Merci beaucoup Momo. Merci aussi bandeko balandi toyaka ndenge wana na bémission ya correction ya éclaircissement ya kokata ba rumeur ya bilobela parce que loko ezoboma ba journaliste ebele même na Kisasa likambo esalemi awa peut-être na aéroport awa te yo lobi te na yo kiboy mais kita okende kotala. La plus grande difficulté tozana ngona ebite soki bandeko ebele balukakani. Nous avons des pasteurs et des églises et Tony na Kisasa. Na kati ya église wana ezana église ya babanda kapel des fonds du 1er janvier jusqu'au 31 décembre. Bango kaka nde bazwaka. Kotonga esila kate. Oyo pe batongaka emona na kate. Nazoloba pona polémique te, nazoloba vérité. Mais ceux qui bomoni mutu moko et ce genre-là généralement ne s'attachent qu'à l'apparence. Bato baza malamu, bapesi bango bakiti ya minene, ya milai et les honneurs. Mais moko aye kobima. Alobi mission na ye ceux qui hôtel azali ko s'attacher mingi ya kopesa au sans valeur une valeur. Amen. Mais na kati wana ezobima ka problème. Baluka mutu, monter, cliquer à babandi, bakende koboma. Finalement, qu'est-ce que nous cherchons? Mutu wana soki ozotala, maman uti kolobawa. Et ngai na bangela kaye une chose. Ya que okoyo komona batu bakomi kotonda lokola bayokaka ke apesi oyo mituka, apesi oyo boyi. Même Jésus aloba ke bozola nanga parce que boliaki mapa. Mais il n'y pas seulement que azopesa batu liloba mais azopesa pe batu lipa. C'est ça la différence. Ngana sambela ke pa wale sate nana kota kunate ba ba sambela kana ba moni lo nyinanga kunate. Mais je considère qu'il faut donner de la valeur musala pe na biso presse yango wana. Mettre chacun à sa place là où ça va bien dire que ça va bien et à haute voix. Kindo kezako boya pour reconnaître même ba compétences et qualités ya nekonayo olinyika kozo nisena sima. Réalité wana na kolobenge ko salema na Kisasa ezana ba pasteur basenga kaka bango bazwaka basunga mutute. Mais il y a quand même le gens wala sa différence na ena ba pasteur soki akozwaka ba problème na même ba pasteur mususu o bazo bundisa ye muto a témoigner le lolobi bazuye yakolo baboyeke yenda lobaki nanga yango toko tunaka mitunati. Eza pona nini o pasteur a modèle nini azobomela biso cop ba yebi que il faut toujours donner au wende Dieu, il faut toujours kopesa na basali na nzambe. Est-ce que à l'inverse wale sazozwaka, je me pose la question. Et nga moko elekela ganga quand je reste à regarder peut-être la télévision ma bonza nini bazotia combien yazu mutuka mituka mibala kabeli bala misatu mituka wana mibala mituka misatu nazo koma epana yo nazo zwa na dimanche moko azu mituka mibala kabeli bala mituka wana eza na valeur nini mabonza bakotia mokolo wana eza na valeur nini. Donc vous trouvez que calcul ce que obeti machine oko panzana oko pasuka muto oko comprendre te. Donc il y a un homme qui est comme ça qui a accepté de donner la valeur aligné ko se fier ten apparence o bato belé ba monaka parce que bato belé de kamoni o libumu bien lobi oh nzamba lobi na ngayo ko zala mutu munene ko bima ministre na mboka oyo mais pona mutu apesa un témoignage une prophétie na mutu lokola ba mudia ngomba lokola ba James oyo lokola mama wana komona nani Justine
Oh Justine, te nazolo ba maman oyo Bombo. maman Mbombo. Alors, pour appeler ça mon espoir, je me rappelle un jour wale ça azolo ba ke papa na ya molimo tango azo amemi mutu ngomba lobi kozala mutu munena lobitika wale ça ta soki ndama zo sala na yo mutu aboité. Donc sans espoir, il faut reconnaître quelque part inga na senga kana batu tozana Congo tomesana ko tia mbongo ba place à ba futilité nde to tia ka mbongo mais place à sérieux to tia ka mbongo te. Il faut soutenir batu à modèle loi. Amen. Ndeko James de lozana ozana tchetchet ozana voiture na ngai eza bien ezana moto neuf ezangiti na matricule. Ouais, Peut-être okosomela nga pe matricule. plaque d'immatriculation. Okosomela nga. Voilà. Azui mutuka na bachata plaque d'immatriculation te. Yo ko ya kotia loboko ko. Alobi ngai la kende kosomba ngana Te kosomba te. Soki omeki kosomba bakokanga yo. na neni. Ozosakana na makambo ya Nzambo. Voilà. On a moto ezalaka boye ezobinga boye. Na karwana. So omeki bien kozwa na yayo eloko. Otikuna. Ozokende kokutana moto. Merci. Moi c'est na yo. Bizo oyo bopesana ki na église ngana nazalaki te. Ngana limisko oyebi to kosala nini? Posana yo to bandela. Nalingi pas seulement que beaucoup bandela. Nana pokolingana ke ko accompagner na bino na ke ko mona place kozala. Mina ko filmer eloko mususu ko salema te. Kako ke nogotika bino kota chambre na bino ngana bimiti. Za poso ke dokotala biso esika tozali. Na accompagner bino bon mabesa. Ngana linde bo bandela. Natala na lingi na vivre oyo eleka ki dimanche. Oko bandela. Yo moni bien que tozo forcé. Je sais n'est-ce que tozo forcé ma cam. La peste un peu monsieur. Pese mususu. Est-ce que ça m'a tozo forcé ma cambo? Oh, nakanisa ki Justine bazo forcer. C'est bon. Pesa yeka sio mo. Ok, banda na yo. Ouais. Na zolinga pe naza na liloba moko mpo nalingi nabakisa epa nayebisa mpe bandeko oyo baza na kati mpe ya kolanda mpe biso vraiment mposa na nga eza bien ke bandeko oyo baza na kati ya kosala mpe mosala ya media bayeba ndenge ya kosala naboyi makambo oyo elingaki oyo esalamaki lobi eyelanga na kati ya vie puisque nakomi kokende bana bazozwa mpe bazelo bazobwaka ngai bazobamba ngai mpe mabanga na katikati mpe ya nzela bazobamba yo mabanga kwani oyo nakei kozwa mpe mwana bato ngai tata mobimba boye nakei kobebisela mpe mwana bato mpe vie oke kobebisela vie to oke kobongisela vie mpe nakei kobebisela ye mpe vie ndenge bazalaki koloba bien ke tata oyo aza ndoki akei kobebisela mpe mwana bato mpe vie bazobamba ngai bamabanga bazobamba ngai mpe bazeli bazoloba bien ke bakende kofinga ngai à partir ya plateau et pas ba journaliste mais nazosenga bandeko papa tika na yo journaliste nini journaliste nini yango akofingo parce que osali nini aza na posa azotia mwasi na yo misu to ndenge nini ana kisasa toyebani ti ana kisasa toyebani biso tozozela ba journaliste yango wana balingi bafinga yo bafinga parce que quelque part ce ne sont pas ce journaliste là soki oyoki moto azoloba ndenge wana yebaki eza na loboko moko nsima na ye bato oyo basefiaka na apparence bazoluka nde koetufe kosala soki ndenge nini mwasi na yo aza wana ye moko alobi 4 ans tala papa ye ozala ndenge nini kitoko ya mama oyo ezaka ya tata oyo point barre donc yo luka ailleurs etali yo ni de près ni de loin. Alors là nous demandons aussi dans la police qui doit prendre des dispositions pour qu'en cas de il y a un incident à modèle one qu'il puisse sécuriser. Donc, aux hommes qui motivent, vous avez belé. Yo qui aux aganami soit kolinga basi abienti. Et que vous avez la chance de balinga yo. Si que moninga balingi. Et ça la vérité wana bande konanga to linga ki que ekoka kobima. Est-ce qu'il y a eu un montage entre wale sana couple oyo boyoki makam. James awiti wapi boyoki. Moi si na ya wuti wapi boyoki. Le raconteur lokuta etelemi eloko tokoyebisa na basali na nzambe misusu
to bajalou misusu contre ba pasteur misusu sala malamu et la volonté de Dieu pour qu'Inzambe emo kwa tombola yo point barre. Le reste je vais demander na ba congolais oyo ba tutu na mokili mobimba ba kolanda biso batu baza dévouer esprit à logique ya sainteté ya ko soutenir les valeurs et de stopper les antivaleurs. Merci. Non que nous tika binoti. Merci papa. Awa ngoto ko melata maite. Je serai. Ata. Ana ko tika. Mama gene yewa. Est-ce que okobenga bango te? Ba oyo bapesaki yo chance te. Ba oyo bakanisaki ke Nzambe akoki kotombola yo na niveau ya likolo te. Benga bango na ndoba kotala oyo Nzambe azosala bina yo. Ba acteur ya malheur na yo. Benga bango po bakoma ba spectateur ya makambo Nzambe azosala na yo ya likolo. Bapesaki nga chance te na bina ngaye. Kinga na koperse. Na miso ya bato nazalaki moto kopusa mosika pembeni ya fulu sans valeur inutile kasi na miso ya Nzambe nazalaki moto ya kopusa pembeni tosokola na kikosoko banda na mesa ya bakonzi nga Mefibosheth babenganaki nga na famille nzoka na miso ya Nzambe nga ne voya eo batekaki nga na Egypte esclave pamba nzoka premier ministre babosanaki nga na zamba nzoka David oyo akwesa Goliath.